Voilà, voilà, fidèle internaute, réel plaisir de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand magazine Aucune X et à travers votre site préféré 3W EHP Media. Merci beaucoup, fidèle, fidèle internaute. EHP Media, l'entreprise privée de Monsieur Edo Amani. Amani Kota, trop puissant plus que la puissance elle-même. Motema ya GH. Je dirais que GH quoi. GH. Ndenge tozoloba mikolo GH. Na remercier tout le monde. Napesi bino nyonso mbote ba fidèle internaute oyo bolandaka biso partout dans le monde. Napesi bino vraiment énormément ba mbote na bino vraiment. Fidèle internaute, pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas saluer toute la grande famille Amani, toute la grande famille Amani. Je salue tout le monde, je vois MH, MH, oui, billet moko en tout cas. Et pourquoi pas CH, et puis LH. C'est ça. Napesi famille Amani mobimba mbote bino nyonso. Merci beaucoup. Pourquoi pas penser à toute l'hierarchie? Il y a entreprise oyo napesi ba massa ba collègue tout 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 tout. Vraiment bambote na bino et pourquoi pas remercier encore DD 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 oyo aza na prise de vie sur bozomona biso, c'est grâce à DD ye aza na prise de vie. Merci beaucoup, fidèle internaute. Moi, c'est toujours sur votre humble serviteur Marchevêque Medi, autrement dit Dizamat, la racine pivotante, la grande marque, le leader des orphelins, le roi Salomon, le cinquième veillard, trois fois ligue, le maréchal de la presse naza na Kirikou. Balobi mikolo nga na benge ouais, asekwisi so animation quoi nde toloba Kirikou. International Kirikou yango oyo, ouais, Kirikou yango yeyo, ouais. Bali bonjour na bino, bali liliboa bien, ouais. Marche avec ye makambo ya misiki. Ntango baloba na mbenge mopao aza trempe, bondimaka te, me nabombi nakoloba lobi. Yango mpe toye kolukela, tokosolola yango na bien bien. Nayebi ke juste nga azala mwa respect ma internaute oyo nyonso balandaka biso, moi ye mo gentil envers bango baotala biso, badispose batemps na biso mpo balanda biso oyo balanda biso ntina suka. Vraiment nayebi te, moi ye mo gentil envers bango, soko okoyebisa bango. Ouais, bonjour à tous. Comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Kirikou Ngoyoyo. Je salue à tous mes fans, tous les fans de Quadra Koraman, tous les Koffiphils, tous les Koffiettes. Donc, et tous les Koffifils, tous les Koffiettes. C'est comme ça qu'on dit, si je ne me trompe pas. Je ne sais pas là. Tu vois les trucs, quoi. C'est un peu ça. Donc, je vous salue tous. Kirikou Ngoyoyo. En tout cas, on est ravis, nous, les enfants de Quadra Koraman. Parce que bozobina ni attaquants vraiment quoi. Donc mikolo ni attaquants kaka nde alaka ni attaquants, donc bozobina yango, tozosavourer yango, tozosavourer yango. Makambo Nzambe atindaki esalema, yango wana esalemi. Donc tosavourer ni attaquants, toyebi ke makambo mpe ezoya, mais na minute oyo boye ni attaquants nano quoi, donc. Kirikou, bayoki j'espère que koyoka Kirikou ebandi lelo te. Bayoki Kirikou trop, bayoki Kirikou trop, bayoka Kirikou na bacri na ye, bayoka Kirikou na baplan oyo bato mosusu babwaka ya Kirikou. Bauti koyoka badanse ya baboso pepo pepo tututu ndenge omemi bango. Nayebi te Kirikou nini oyo azobongisa lisusu après badanse ya baboso, après bapepo oyo bato bakosavourer yango, oyo bakobina yango, bakolinga yango plus ke neti bapepo, badanse ya baboso. Ah, babore ebele, bato bakobina ebele, babebele. Donc baki eza ata mosu akobwaka mosusu sikoyo, mais lobi eza yango te. Tokozwa nga neti loyo nabwaka Macron, ezalaka te. Macron. Macron, bamama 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 mikolo na bagene Macron, surtout bikrokoto Macron oya mikelekete Macron, bamama ya lelo oyo, surtout bikrokoto. Macron. Tena fille nyonso, surtout kuna kindobika kitindindi, ale mama bina kindobika kindobie, donc. Macron nini? Obosani président France? Ah, président France obosani? Bomama président France yango oyo basusu bagene nyonso, babana nyonso mike Ça se Macron. voit que président France azobima na la grande dame wa mokolo ne omona. Donc c'est un peu ça quoi. Donc yango babenga ba Macron, bamama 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 bakoma na bajene Macron, surtout bikrokoto. Macron. Oya mikelekete ye bajene fille nyonso lelo kutu kindobika kitindindi, ale mama bina kindobika kindobie. Esali yo ndenge nini? Balobi Kirikou. Baninga na yo oyo otikaki quelque part place bozalaki pa Ferre Gola, ba rejoindre yo mouvement moko, esalo nde? Bane? Collègue na yo oyo bozalaki na bango epai ya Ferre Gola, ba rejoindre yo epai ya Quadra Kora, ezosala yo ndenge nini? Otrouve yango ndenge nini? Bacollègue nango bane? Jenny aza na yo, Davido mpe David aza na yo. Non, bazalaki bato tondoki tya nde mon vieux Ferre Gola poids, tozalaki. Bobandaki kobeta na orchestre na ye, bobandaki koketya ye poids te? Non, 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 faut oyeba kosala makambo, toyeba koloba, faut oyeba kodistingue makambo quoi. Ntango ozoloba bokendaki kotya ye poids, bozalaki basali na yo, batravailleur na ye. Est-ce koluka vie esika bayoluka eloko, baza na besoin osala na vie. Baorchestre eza ebele, tolekaleka, toleka mouvement ebele, totya baorchestre ebele mpo wana minute oyo sikoyo bazwi sikoyo mouvement, baofuta bango nde ezalaka omwana, bazwi sikoyo entreprise, omwana. Tokolobake balandi yo. Orchestre wana nyonso wana oyo oloba wana ezalaka bagroupe d'accompagnement. Orchestre eza mpena Quartier Latin, entreprise quoi. Wana eza groupe d'accompagnement, biso eza entreprise, donc y a une différence. Donc ba bacollègue na nga te, faut oyeba koemploye moko. Collègue no te? Non, sont pas mes collègues. Tobanda kotya poids na orchestre moko. Sikoyo barejoindre, barejoindre so epa Quadra, bacollègue de service. Sikoyo bacollègue na nga. Mais bozalaki déjà bacollègue mpo ozalaki na groupe moko epa ya Ferre Gola. Soki na marche avec naobi donc nde eza boye, niataka se bimia na poto, oyebi ti do ezobima kala mingi. Na bamasa no bozalaki place moko. Donc pepo pepo, kala mingi te, moto amemi yo na taxi, osengi ye merci, ebongo ya matisi yo avion, okosenga ye nini? Mopawe pardon, papa Fololo akumbaka yango bien. Pipu pipu, ah, mopawa meme ebele bazobengo, ozoboye, fanda fanda na yo. Est-ce que Kirikou te memanga na bien bamasa na yo oyo bozalaki na bango epai ya Ferre Gola, lelo barejoindre yo? Sans moto, sans voiture, sans papier, sans nene, ah, bazobengo, ozoboye, fanda fanda na yo. Kirikou, bozalaki na bajeni na badavido epai ya Ferre Gola, barejoindre yo epai ya Koffi Olomide, otrouve yango ndenge nini? David moto abetelaki Ferre nzembo ya ye wa Adolphe Muteba. Oyo abetaki Adolphe Muteba. Bango ve Muteba Chilemunu atindelaki, atindeli mutu oyo abetaki nzembo yango, abeti, atindeli car, bazwi bape Mark House, mpo Mark House na studio abetaka te. Mark House aloba nde ye moto abetaki yango. Te, David moto abetaki yango, ye nde. David ye wana, David oyo barejoindre yo. Aseni. Sikoyo tovango ndeni bamasa oyo bozalaki na bango pa Ferre Gola bango? Bien, bayoluka boulot na bango. Bon, mopa na problème te, ye soki oluka vie non. Mais est ce que bozomona te on dirait bamasolo yango ebandi soki kokota mwa kindoki? Masolo ya Koffi Olomide na groupe ya Ferre Gola ebandi kosala neti kokota mwa kindoki, batake ebandi déjà. Est-ce que comprenez l'eau? Moi, mopo tellement il ne prend pas les chanvres akipar makambo te. Lelo babengi polémique, mopo alinga yango te. Yo moto olobi. Donc biso nde bana nde to ere mo tomikotisa na babuzoba wana, akipaka polémique te. Donc yo moto olobi. Oyo ayebi yango te, mais je te dis, emonanaka mpe osomona mopo na internet alobi, azoloba yo naleki yo, yo boye boye, osoka. Kirikou epa na ye, Kirikou epa na ye, Davido epa na ye kaka ya baFerre Gola, Jenny epa na ye kaka ya Ferre Gola. Est ce ozomona yango te ezocréer basystème ekomi daya mpe kolobama déjà? Alelingana linganaka na bolingo, tolanda exemple ya papa na mama lokola mopao papa Fololo abalama. Ei, mibali babalaka te, Nzambe babala savon akomaka nzoka cyber, bafongolaka Facebook, mobali toloma toloma, mobali toloma toloma. Ah, Nzambe, nayebi te, nayebi te. Sikoyo tokende pai Kirikou, nasi olandaka baanimation mikolo, baanimation wana esalaka bien, mais est ce que mikolo mposo oyoka mwa crime oyo ezobeta mikolo oyo? Olingi badanse, olingi bachanteur, zwa, olingi badrummer, zwa, olingi baguitariste, zwa, alingaka nini kaka badanseuse, oyoki yango déjà? Non te, opesanga nga ozwa kira bongo te, ke pola bongo edanse yango ya ndeni. Danse yango ya ndeni? Soki nde yo, peut-être obwaki yango ndenge ozala bien, mpo nga na animateur te. Nayebi yango eza na Babi olingi bachanteur ya Fablo Maeso, Maeso ceinture noire. Nde nani? Fabregas ti Maeso ceinture noire. Fabregas wana azalaka a na avenue oyo apangusami yo na plateau na maboko. Kikuku zela nano Fablo na oyo ya musicien, na oyo ya musicien. Ah, te, na ble Fabro mo boye alala na avion. Ah, afongoli monoko mingi nyonso libanda boye ye. Te, nga nazoloba oyo ya musicien, oyo ya leader. Ya Fabro wana kaka. Te, nga na Fabrice oyo ya musicien, oyo ya leader, oyo aza na baanimateur ebele, hein. Ah, ye nde oloba oyo, ah. Asali borne moko zigida eyebima le 2 juillet. Oloba Fabricas oyo nani? Ah, oyo abeta ya Mado. Eh, ye wana. Ya Mado osala succès ka ntango ayaki pa Mopao. Te, ye azalaki epa Kofi, akote pa Kofi te, atikala kote pa Kofi te. Ayaka pa Mopao, abeti sebe esemba mo succès. Eh, abeti mpe tengama mpe esala ye mpe succès, azalaki epa Mopao te. Botengama na ya Mado, comprendre, comparons vraiment quoi. Bo badume babetaki wana ezalaki ya Mopao. Neti tengama nayebi yango te ya ndeni. Ah, tya nanu boye wana. Te, ah, kiutani oyo olembisaka nga lisusu. Tengama, tengama wowo, toza kuna, tengama na te, se eleka na biso oyo kaka mikolo wana. Epe mikro wana ezokanga fort mikolo babi ekobinisa mpenza, oboya oki te, ekobinisa. Cri nde bazobwaka yango, balobi olingi bachanteur zwa, olingi baguitariste zwa, olingi bato ya mbonda zwa, ye alingaka nini kaka badanseuse, ozoyoka yango te. Mais oyebi eloko epesanga kanda, soki baotuna nga neti asala émission, baotuna question mosenji mo boye. Senzi wana. Nalinga yango te, nalingaka baquestion wana te ya mosenji mpena kua, nalinga yango te. Nalingaka baquestion ya bato balingaka Quadra. Le roi DiCaprio, la merveille, mwana Quadra. Mpe alingaka Quadra, neti mpe namonaka Fabricas alingaka Quadra. Eh, nani so alingaka Quadra lisusu? Nani lisusu oyo namona balobelaka ye mwa mingi bango wana? Lele yo mama, yo mama, eh, osimbi mopa otumboli Kiriku yolela ye. Kiriku, balobi Grâce Mbisi asengi yo pardon ya mamba solo to mamba lokuta? Bah oui, akomeli nga na téléphone ki aza na besoin osala na sa émission na bato nini na bi. Quand même, de toutes les façons, faut ozala respect wana. Biso se bato no asa émission na nga ezalaka te. So biso se émission, yo nde yaka émission tosala no os'excuse kaka quoi, os'excuse, hein. Wana yo moto oza kooblige bongo? Ouais, nayebisi ye os'excuse na bafan, na bamanini ya bamama nango finga quoi, na bamanini wana os'excuse, andimi. Aya kina octobre mpo asalaka. Ye mo moto ayebisaki yo bongo, aoyaki na octobre mpo asalaka na yo? Zala lakso preuve ya bamessage. En tout cas efilmaka bien. Ça va, fidèle internaute, Grâce Mbisi asengi Kiriku pardon na guerre oyo ezalaki wana. Bon, nayebi. Mpena motuni réfléchissaka, elle raisonne bien quoi. Asi obenge susu la ngubu te? Non, lokwa abi asenga pardon. Le pardon est une puissance qui libère quoi. Donc libéré. Abandaki yango eza grâce quoi, hein? Namonaka nini na comprendre te, natie oh, akomi eza grâce journaliste na ngai alinga asala no émission. Donc nyonso nde nayebisi nde aseki quoi, hein? Comprendre, donc nayebisi c'est bon, abi naza na problème te, hein? Vraiment, ouais, bomona quoi, hein? Fidèle internaute, botala yango ndenge ezalaki masolo. Ouais, yango donc, ouais. Après ndotinda nde ezalaka quoi, hein? Donc yango quoi, donc c'est ça quoi. Donc elle raison, namoni ka raison. C'est-à-dire guerre yango akoki komema ngo ntina suka te, abia mikitisa kaka. Mopao asonga mbeli oloka guerre na Mopao, alobaka mwana Quadra, omona s'excuse, c'est normal. Mais yo polimbisi ye quand même? Non, nga na problème na mutu te. La vilaine, ndenge olobaka la vilaine, otiki. Vraiment, bokele mawa quoi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Wana Kiriku to wana Kiriku, mais Georges Kaluma alingaka boye te, ayebisi nga Kiriku mikolo wani ataka se ebina ebinisa, tika ngo ebina, tika ngo. Mais le DG nde niataka se kosila. Naboyi bapolémique, naboyi bapolémique. Donc tika niataka se ebeta, oyo nyonso akofinga yo, loba na ye ya yo moko. Ozongiseli bango nyonso oyo bolobi. Oyo nyonso oyo nyonso bakokoma wana nyonso wana. Osala émission boye, bacommentaire wana nyonso, bamisusu barépondre, bacommentaka selon titre. Bazoba ata lineni te, kasi titre mbango bacommenter. Naseka ne oloba wana, obi nyonso wana balobi wana. Ya yo moko. Donc nyonso wana oloba wana, donc nyonso oloba wana na commentaire ya yo moko. Donc moto apesi nga conseil na Georges Kalume, l'éléphant de l'île, motema Elidi Chema na ba Alain Libanais. Depuis nakota latino, depuis nakota latino, tshombo ekoma kolelalela, tshombo ekoma kofonctionne. Alain Libanais abena Papisi Bambi na Luxembourg, mama Riva abenganga. Kirikou, est ce que oyebi ke car no mpe ezobenda banoko mosusu baya na groupe oyo ozali? Bamosusu balobi ke no Kirikou oyo bozali na bango kuna, bamosusu balobi neti yabi, bamosusu bandaki konéglige Kirikou ntango bozalaki kote quelque part kuna, mais bacomprendre ke no epai ya Mopao Kirikou ela mosusu bakomi lisusu koenvie Kirikou. Ntango bato bazoloba bongo, c'est vrai ou bien bazokosa? Ba omoni babi babombaka mwinda na se ya mbetu te kua. Mopao tellement ele bon, bato bamona yango te. Yobi ke bacrucifia nde Yesu ti bacrucifiaka Barabas te kua. Donc bacrucifiaka mutu mabe, mutu malamu, bolamu ya mutu bakunda yango kua. Donc songo oyeba bolamu ya Mopao, fo ozala na ye. Surtout tokendaki na Saint Jes, bayambi biso bien kitoko. Aza na ba ana ba défaut na ye mpe, mais souvent no comprend qu'il est Kofi avivalwa mndele. Asalaka mwam na logique. So asiliki, asilikaka mabe. Soki mabe ekoti, ekota na ma ye. So asiliki, fo tiatiaka masalaka mam ne na logique. Mais mso omona peut-être que kozwa kozwa nde komosala mpe mwa fo banini entre lisusu mwa danseuse ya Mado abinaki ya Mado ya Fablo aza susu kuna epa na bino, etie susu guerre na Fabrice. Fabrice azolinga yango su te. Bapesi yo bor, vraiment bapesi yo mpena beta, okoki te souffle sikoyo. Vraiment bapesi petit bor, akoki kosalela yango te sikoyo. Vraiment kene, vraiment bon, nayebi te obi nani. Danseuse oyo azalaki epa Fablo, ah, ya bolitso wana, oyebi ye bien, ya abina mpe ya Mado. Lelo epai ya Quadra Kora soki ozomona mpe esali mpe Fablo bien te, tant que Fablo akopéraka mpe bien na Mopao, mais bandi kosala mwa genre eloko comme daya kolobama déjà ke no cri wana alingaka badanseuse, ndenge comme daya kolobama nde Kinshasa elobaka, balobi neti kaka ke no eya mpe bord ya Mopao. Mopao fo abongisa. Mopao alela bapeti na ye. Te, badanseuse. Mopao alela bapeti na ye, alela bapeti na ye. Fabre azala peti na ye mpe alekaka na ti. Alobi alingaka mingi badanseuse. Omoni ndenge Dicap aleka, moto azosala fierté ya biso bajeune, Dicaprio la merveille, le contestable, le comparable. Ferre Gola. Ndenge Dicaprio aleka, ndenge baFerre na baFabregas baleka. Fabregas abete pa Kofi te. Nazoyebi biso te, baleka na Kofi Central, comprendre? Donc ndenge moko mpe na mwana oloba kone nani asalaka nini mwana ngo. Nde obine pa bazali danseuse ya Ndenge moko mpe aleki, bazopodi ye mpe ta mosusu baosese clip kaka une minute ya kobinaka sans kobwaka mponga. Soki autorisation ba Fabregas te. Bon, bongo Fabregas azalaka azwaki autorisation mpa Wera. Wana azalaki déjà alongwaki, sikoyo baolobaki no sekama. Mais ta mosusu mpe mwana mpe alongwe nde boti osala mosusu grave ko mopo alingaka polémique te. Mais Fablo pa sepeli te. Bon, nayebi te. Aza na esengo te po ndenge Fablo ndenge aza wana, je ne crois même pas que non. Bajeune azala awa apangusa miyoyo na plateau na maboko, apangusa miyoyo na ye nde oloba. Babengaki nani oyo oloba? Aza mpe na bandala. Jeune nini oyo ozoloba? Soki Fabio, soki Fabio kono apangusa miyoyo na baplateau to alalaka na baavion, afongoli monoko, atika polele, aseka aseka trop, ta mino minene boye, amonoko monene boye. Te, nga nazoloba likaku boye. Te, nga nazoloba Fabrigaz, nazoloba Fabrigaz oyo ya musicien Fabrigaz. Yo oloba Fabrigaz oyo aza na Wenge, nde jeune mo fa boye, chanteur. Wana nga ayebi ye te. Wana nga nayebi ye te oyo oloba. Ye te babi. Oyo oloba na alalaka na avion, afungolaka monoko, aza monoko monene. Monoko monene boye. Mino minene. Aza pembe to mwindu? Aseka aseka to boye. Pembe to mwindu? Amwindu boye, nzoto mike. Wana nga nayebi ye te. Bon, te, nga mpe naka na bandali te, nayebi ndeni. Ayaka mpe mopapa afulaka baleka na ye mpe. Nga azoloba Fablo oyo Mopao abendi ya Mado. Eza ye te. Fablo wana akolala na avion te, akofungola monoko na avion te. Wana aza leader, aza patron. Patron mona Mopao, Mopao nde patron. Te Fable patron ya ba Seda aza patron ya ba Diza match eh, aza patron apele pe ba misene ba car nde yo oza na car nde ye pe apele ba misene ba car. Ale volant yelele volant oyebi ke nga na ye nga azwi car na 2 mois ya boulot. So ye pe apele ba misene ba car. Te nga azwi car après ba 6 mois te ba Modèle ya car oyo oza nango pe apele pe ba misene ba car. Nga azwi car après 2 mois. D'après ba 6 mois ba car oyo nazwa eza oyo nazwi après 2 mois te. Makambo esalema no te nazwi car après kaka 2 après 2 mois après 1 mois ya mosala. Soka ko prouver petit. Car oyo oza nango ba misene pe misusu apele bango. Après ba 2 ans nakozwa sikoyo ba car na ba palais. Car pa mopao. Na palais. Omo sikoyo place différence ezalaka. Car te papa mutu ekotuta na palais. Oyo moyen place wana moyen olobela te po car oyo oza nango yango ye pa pele ba misene misusu baza nango apele bango yango. Donc yo moyen kutu oloba kutu kota ba car wana epa na ye eza te po apele ba misene car oyo otambolaka nango wana. Nayebi te vraiment naozanga ba mambo aloba na ba question no quoi. Po tobeta su masolo ya quartier latin te quoi. Mama Rifa sepela te. Eza eza quartier. Bo sepela te Sandra Kazado sepela te. Eza quartier te ta bobaki ta bobaki momi wana bina binaka ya mado na ye momi na ye wana danseuse na ye wana bino bobaki. To citer ba kombo na leki bango na succès quoi. Lobeta masolo na nga niata kasi nde ebeta na terrain oyo luka mpona niata kasi non vraiment. Nayebi te volant yelele volant volant yelele volant volant yelele volant it yelele volant kumba ye umanga na nsima na yo papa fololo umanga na nsima na yo eh, eh, chuchuchu kitoko eh, chuchuchu Kirikunu na pose yo question oyo. Papa fololo quadra koromane ei jibenda moto jibende ya moto i eh, jibende ya moto ekotaka siu neloko akopale. Merci beaucoup, merci. Nayebi te. Nayebi te nako Kirikou na pose yo question oyo po ese esalama mpe deya mpe baanimateur mosusu oyo mpe bobeta na bango mouvement moko soki lelo oyo oyo batieli yo mpena masolo moko ya bien car moko ya bien palais moko ya bien okosa mpe retour epa Ferre Gola ndenge Bercy asala. Te soki aza na besoin na aide na ba mofe Ferre Gola soki aza besoin na aide aza besoin cri moko aluki nga cri moko ya bien aluki nga 1500 dollars cri moko. Te alo te na nga question nga na poser boye. Nazonga ndeni kosa retour ndeni nga na so mouvement c'est quartier la terre wana eza ba groupe d'accompagnement eza ko toyedaka bango soki na besoin aide na aide retour na ndeni. Ozongi kuna ba Bercy pe bazonga ti. Tika bosama mloka ondie bo raisonner te ndeni wana eza ba mouvement te wana eza ba groupe d'accompagnement. Soki batieli yo système mais ne batia pena batieli yo système. Ben oui na okende nanu mpo na quartier la terre na soli na mokonzi. Le grand Mopao Quadra Koraman mokonzi baza na besoin na sa bango poids a autoriser tosali makambo na tie bango poids c'est tout. Lelo oyo Kirikou tozo chiter vraiment lelo oyo Kirikou osalaka ba plan na yo bato babwakaka yango mais lelo oyo soki osali plan na yo opesi moto te oyoki azobwaka yango décision nayo ozala nini? Bo Congo vraiment Congo ezala na ordre liboso. Congo nde balobaka ke aloka mwana na libumu so abimi na mokili akomi ya mututu. Donc ki soki ebimi komi nango ya mututu c'est normal. Ça no rien. Donc ndeti nga mutu moke boye nasala bango nini? Ndeti nga nakomi na makanda so nakuti na kere mutu na obwaka. Ozokana neti deja ya nani okobwaka? Nayebi te oyo nakuta nango kaka nabwaki. Obwaka te nga nasenga nga so nasengi nga na yo kopona te nga nasengeli yo kaka. So okobwaka neti cri oyo na oyo cri oyo ezobima le 2 juillet oyo alingaka le 2 juillet biso tembe na foi. Eh, wana te wana te. Le 2 juillet Nga nalobi nga na biso tembe na foi. Nga naoponela yo. Ega ega ega. Te nga nde naponela yo cri. Cri wana nga naponela yo. Olingi ba chanteur zwa, olingi bato ya mbonda zwa, olingi ba drummer zwa, yalingaka nini kaka ba danseuse. Cri wana okolamba ngo ndeni? Awa bofingi tolobi te, awa botongi mopao te, awa ndenge tolobi te, tanga kosuwa bino, tanga okosilika nga mpe na keke. Nga lobi obwakela nga oyo. Nga mpe na keke po keka ni pola. Nga mpe na keke ngai. Awa bofingi tolobi, awa bolobi tolobi, mopao alobaka ebele te, tanga kosuwa na yo te, tanga kofula pe yo. Te, lobi okonenene te. Est ce que eza na cri mosusu déjà étant que yo animateur, animateur moko azobwaka cri moko mpo yoki yango epesi okanda mpo eza mabe? Ah, rien. Ezalaka te, hein? Ebo ndeni oyebi cri wana eza mabe? Bapo obwaki yango ti. Nga na animateur te. Nga atiaka eloko eloko abeni, natiaka soki eloko eleki boye, natia yango ka te. Peut-être nga nini naobwaka yango mabe so oyi so na baniance ya baanimateur, peut-être oyoka yango. Peut-être, peut-être, c'est normal, peut-être. Ndenge ozoyokela, ndenge oza na connaissance ya animation. Epena quoi. Sikoyo na maloba balobi, olingi bachanteur, zwa, olingi bato ya mbunda, zwa, mais ye alingaka nini? Mais ye alingaka nini? Kaka badanseuse. Cri yango yo olamba ngo ndenge? Vraiment nayebi te quoi, nayebi te quoi. Fablo na bacri, Fablo yo, Fablo yo, maestro yo, ceinture noire na bacri. Te, melenga bo ezalaka danse, tobinaka mpe quoi. Fablo abinisaka, ye alobaka yango bien, sabi bosala musique, ye alobaka bosala musique ya malamu mpona kokanisa ye. Waza elongo wa likaku ye. Tenga azo bachanteur, Fablo bachanteur. Kasi fo bomo pa chanteur ya mwindu boye. Aza mpe ala orchestre na ye. Na babandala boye, ramwindu boye. Wana oyo oloba nga ayebi. Aka peshe mopa afula ye, mopa afula ye, mais yebi te alwa kizengi boye. À part ye mpe mopa azalaki wapi? Nayeba te. Wana kasi wana nga nayebi te. Nga nayebi te. Merci beaucoup vraiment. Nayebi te, mais cri wana quand même mpe osepela nango. Ah, bofingi tolobi te, ntango kirikwa koloba ebongo bosilika mpe te. Programme oyo ya mouvement eza nini? Parce que tokomoshi te, nayebi te programme ya mouvement eza comment. Programme ya mouvement eza kaka kende bavoyage, bapepo bapepo ebele, tobeta bandule, donc makambo ebele. Donc na internet ata na mpe programme elobi ntango mosusu ekota après une semaine, donc Ya biso ezokota kaka lelo kaka. Programme ya mouvement eza kaka ke le 13. Butu lelo ezokota. Nyatakas ebimaki na mikili déjà jusque na fin ya mois awa. Nyatakas ana ndenge aki ezobima, donc bosavoure mpena, bosavoure nzembo ayembeli mama, mon grand mopa ayembeli bamama, nzembo ayembeli son père. Mon papa n'avait pas de photos, j'ai oublié la phrase. Donc nzembo so ayembi salo ozonga wa salo ozonga nga nakoda ye, soki ozongi te okokutanga na milelo, wata kutu moto oyo abetaka ngonga ya katoliko, soki alembi ya kosede men amour, men amour te alidor, men amour te. Boa baanimateur combien? Kabuya. Na quartier te, boa baanimateur combien? Bon, toa mwa ebele quoi. Na babwakaka so bombodine. Bakérosène, basianel. Balongwa longwa. Te, bato balongwaka te. Bakasu te, bakasu te. Brigade, baordinateur. Oyo baza sikoyo, oyo boya na bango sikoyo. Quartier la te, animateur alongwa te. Ebike album oyo. Bamanyango, manyango nana lisusu. Album oyo kozwa basir. Mukusambua, mukusambua. Atalaka, akendaki mazongi. Donc quartier ate, bato balongwa te. Ozobanga te lowa. Entreprise. Batikeli bino obwaka na ye, batikeli bino obwaka na ye, obeti baplan ya yo nde mopawa azobina yango omonelaki. Nalobi, eh. Yango omonelaki. Kasi ezobeta déjà, eloko nakoka obangaka eni atakasi ebeta te, mais ebeta déjà, yebisanga. Mokusambo omonelaki ye, mopawa atelemi boye, yo mopanzi, mokusambo mopanzi. Ale mopao, eh, quadra quadra, mwana mobali yeyo mopao e, mwana mobali ya solo, soki tokomi na ntongo, il faut nini etelema, soit boutique, soit cabine, soit maga. Mwana mobali yeyo mopao, ale lingana linganaka na bolingo, tolanda exemple ya papa na mama lokola mopao, papa fololo balama alia. Ei, mibali babalaka te, Nzambe babala savon, akomaka nzoka cyber, bafongolaka Facebook evokota mobali talomo talomo, mobali talomo talomo, kirigwa yango oyo kwa. Donc makambo oyo nasala, George Kalumi azomona, bana poto tu baomonaka kirigwa yango oyo. Ala libana omona Papisi Bambi na Luxembourg, aomona Cédric ne Matadi, ya bana phrase célibataire baomona ngo kwa nani kodia. Donc nayebi te quoi. Momo de Marol, Momo de Marol boss aomona, 14 K14, 14 K14 aomona quoi. Donc bana poto tu baomona makambo nosala, donc rien à dire. En tout cas totikala niata constant na minute oyo nabona cracheli bino crimo bozwi ndenge naobwaka daba oyo bozoyoka oyo makambo nyonso yango wana kua za mpe sa mpo ntango na banda obwaka danse ya babos bobanda koyoka kotia ba internet botya yango ka te mopawa faso nango na bango mpe naobwaka boyotya yango ka te bozelaka ya mopawa faso mpo baozela nabwaka eloko ya sika siko so nabwaka eloko ya sika yango so nabwaka eloko ya sika yango eza su sika te ekoma kala mpo secret so obimisi yango eza su secret te. Donc bozelaka bakrika oyo ntango mosusu boyoka yango kaka nde bokoyoka yango na ndenge asisi. Wa mikolo na latino na animation kaka yo. Na latino to na kini to na Congo to na Afrique. Na groupe na biso toyebi na Congo ba mise ba animateur mosusu bakoboya ba groupe mosusu. Te na Afrique quoi. Neti Rwanda kasilikaka pamba pamba ya koboya. Yebisanga na Congo animateur nini pena oyo abeti seben mobimba ye moko ebandeli ti suka. Rwanda kaka azozelisa bino. Ne Rwanda kaka wana c'est un pote. Wana wana porte parole kaka pe sous bien. Eh yoka nini aye Nzambe animateur akaba abwakaka mpe bien quoi, donc c'est un peu ça quoi. Donc kirigwango malgré ataka des points azondima bino te, aleka mpe liboso na quartier la te, ye mpe azondima bino te. Nde nani? Ataka des points. Nde nani? Ngai naboya ndumba ebanda boni, nani akobokolanga ebanda boni. Ale mama bina kindo bika kindo bie kindo ale dansa bandumba kindo bika kindo. Te wana te, ngai naboya ngai naboya ndumba ebanda boni, nani akobokola ngai. Ale 5 minutes eleka wakubada suka te. Rrrr, ale betanga nani ngana etanga nani ngana salango elela mame. Merci beaucoup. Na miziki oyo nde ezoboma ngai bilengi ya latino quadra koramane ayaya nanu nabini te beta beta ale 5 minutes eleka awa kubada suka te. Rrrr. Betanga nani ngana betanga nani ngana ale salango elela eh. Koma na loketo. Vraiment quoi, kayo bampifa quadra kora. Obala mokoni. Ah, naza nanu ah, naza nanu mais mère amiyebi kotasa quoi, ayebi ke ye nde ntima bebe chou. Napesa devoir na calcul na moto. Vraiment quoi. Ka sikoyo napesa calcul na moto. Bon, naleka na bande de l'école, ça fait 10 ans na kata mama chiki quoi. Ozobanga napesa calcul wana. Bah, tu peux parler là. Pesa mwasi no mboto otangi kombo na ye. Ah, bebe chou tibe ntima ami ebini nabengaka chou bebe moi amour à moi ye nabengaka chou ami ebi. Oyebi nzembo ya Renaissance ee akangami natika ye natika ye natika ye zaba babi natika yo fidèle éternel, faut comprendre na mbiasa ezali awa natiki ye. Kirikou yango yoyo alele dollar yana le franc congolais il y en a euro sterling il y en a c'est le grand mopao Donald Trump tika koloba mbongo alia bambongo na yeba ndeko kindi ale dansa babos tobina mabina babos eh nalukaka ye eh, nazwi elelo nakobamba ye ibe na moto bo emoto eh. Ale mabe evene eye mopao alobi oye koya whisky ekoti. Mabe ekoti. Merci beaucoup. Vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Vraiment, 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 nous remercier tout le monde, tout le monde. Nous remercier bino au peu besoin temps, au besoin temps ya Rolanda biso. Vraiment, nous remercier bino nyonso. Vraiment, na pesi bino nyonso ba mbote belé, ba gros bisous. Et pourquoi pas penser à ma tante propre, na lingaye trop ya na Paris. Tantine Odette moi, ta maman na Christine Makwa. Nabosani maman Angèle Diasuka azoyaki nkala mingi te quoi. Donc Christine Makwa wana mwana pena oyo babaka oyo mopa wa bwaka Angèle Makwa le grand, Angèle Makwa le grand pétrolier. Ma vie Santos maman Angèle Diasuka quoi. Oyo moko quadra pena bwaka Angèle Makwa le grand pétrolier. Siko mwana na ye wana, mwana ne wana Christine Makwa, petit frère nanga quoi. Cléopâtre, la Cléopâtre chou. Merci beaucoup et pourquoi pas penser à Indrik, Indrik Mawete, Indrik Mawete motema ya Karine. Ah, moi si moko ya kitoko na Belgique. Ah, mwasi moko ya kitoko na Belgique quoi. Karine wana quoi, azalaka kitoko mingi. Ah, Karine, Karine pena azalaka kitoko mingi, mwasi ya Hendrik Mawete, bao na Belgique. Ah, so moni Karine azoleka, botya misu te po ye aza motema ya Hendrik Mawete. Ah, Hendrik Mawete, le contournable, le contournable Eric Mawete. Ya mystique, napesi yo mbote place oza na Belgique, motema ya Karine, napesi yo mbote. Oh, wabi soko kiti siko na Hollande wana omoni grande sœur na ye, grande sœur ya Hendrik Mawete ezalaka Clara Mawete. Ah, ye azalaka na Hollande. Ah, ye sikoyo azalaka na Hollande, Clara Mawete. Ah, mwasi moko ya kitoko boye. Ah, aza kitoko mingi wa. Ah, aza mpenza kitoko makasi kwa. Ah, mama na nga, veut dire que aza kitoko kwa, Clara Mawete. Ah, ye motema ya papa, motema ya papa à France. Napesi yo mbote babaka na Hollande, Clara Mawete. Ah, Clara Mawete, motema ya papa à France. Bango bazalaka na Hollande. Napesi bino mpe mbote de la part des Marchevêques Mbedi, autrement dit Dizamat, la racine pivotante, la grande marque, leader des orphelins, le roi Salomon, le cinquième veillard, trois fois ligue, le maréchal de la presse. J'étais, je suis et je resterai toujours. Dizamatch, j'ai dit et j'ai fini. Ciao, à la prochaine. Bye, merci.